futi soit na kei ba TV na futi na sali publicité lelo na ekolobela Moïse mbi oyo kolobela Moïse mbi ozo encourager na mabe a sali mabe mon côté a sali mabe atikala ko violer te nyonso wana bazolo beza ya lokuta ba photo peza ya lokuta nyonso wana na tiaki yango ordinateur eza ya lokuta et là montage ba montage bon loko moko exact bon il paraît que yo pe na ba téléphone non ba bilo mori ni neza ni neza to go vérifier ba ba neza ya ba no mama claire na kanga même te na kanga même te mama claire ebi téléphone nanga yango ko ti Facebook ti yango mettre nga na kota kote mususu oh yango yo yo o kanise zani mais na galère oh nini papa mais yo kala kande awa ko tuna nga makaso prophète mais kabilo ko wana prophète yo kaka ko sipa bino ne buzo yiba ba téléphone ya ya basali ya nzambe bino prophète tozo ta ne image yo kat oh prophète ko tuko zonga wa te prophète tozo sele mi ko filme prophète tozo en direct prophète mal le prophète.